Bonjour papa. Kombo nanga maman Souria Bambi. Eloko meminga lelo na plateau awa eza oyo Nzambe asali na vie nanga. Yango nalingi na partager ngona bandeko mususu. Na ses souvenirs sous na mater ya papa te ki sur la localisation. Alors mater wana et toucha ki vie nanga et toucha ki couple nanga puisque avant mater wana rien ne marchait na na couple nanga et à partir de matin wana et sali que na longwe sika na zalaki na kende ko luka sika ko fute le sika mususu ko na sambeli pona yo na mutema nangai mobimba zambe nangai a relocaliser yo o se retrouver na place esengeli yo zala. Ce n'est ni par la force, ce n'est ni par la puissance, mais par mon esprit, dit l'Éternel. Il y a ma kamusus toto lutte toto bunda. Et ça ma kamaya lutte c'est, et ça ma kamaya bunda te. Et ça ndé, osé relocaliser. Osa la place, et sengile osa. Parce que osa la place, et sengile osa la, oko lutte te. Ma kamaya sezo kende pona yo. Oko manako mikuna, nyon se sanzaki. La parcelle donc je vis ba teka ki yango alors muto somba ki lopango toye banite to sape famite ba teka ki lopango samedi et le lundi matin il est venu me chercher abi singa maman na sepeli okoma gérante nanga lopango puisque ngai na zozonga nanga ipoto nesia papa oza na famille ndenge nini yo ponika kanga binanga bon maman na ebite mais mutema nanga ebetika kapana yo na tunyo sola kina papa binanga isina sola na papa me nazara na posa yonde opesa ngai iloba ya suka na bi oui papa na ndimi apa tuninga na futa yo combien par mois na bi papa yonde okopesa nga salaire oyo lingi tonga na koloba abi non na lingi yo loba na bobangi wana na lobi papa ofuta nga 500 nanga mai 500 ans muke poko poni 500 abi bon nga na ofuta yo $600. J'ai été étonné depuis na botama na vie nanga nan nakutana na chance ya bongote nan nou pe nakutana na likambo ya bongote mais à partir à mater ya papa et cela qui que na longwe sika na zala ki pona ko malokali na ko na localisation moko ya bien pote na vivre miracle o onyon son a vivre nde to yokana ki na papa papa e kokende na mona ki yango lokola ba je ay ko ya lobi nanga maman o futa ka combien sinon nga futa ka $70. Abi malamo pesa garantie à combien? Abi nga pesa 10 mois. Abi pesa nga juste garantie à 3 mois, pesa nga $210 et le reste est zambongo na yo. Alobi nanga soki olingi na pesi yo maison nanga moko na suka kuna, soko ko sala nango boucherie et soko ko sala nango nini na pesi yo lokola ya yo osala musala na yo mais ko pesa nga ni garantie ko futela nango pe loyer na suka te. Alors eleke lingai na lobi kaka nde Nzambe ya da yokoki kosala makambo oyo soki nazalaki na kati ya liziba te soki mpe nalongwaki esika nazalaki te peut-être nyonso oyo elingaki kokoma te yango nakoki kobomba likambo ya boye te na ye na partage yango na bandeko na nga oyo Nzambe ya da yo asali na vie na ngai toyebani te yepa yebi nga mpe te donc ndenge asomaki lopango mpe nayebaki ye te namoni kaka jour ayaki ayeko yebisa biso ke non yende kolo lopango na biso esika après lobi na ngonde ayeko proposer nga na koma gérante na ye nga pe naza locataire lokwa baninga na kati ya lopango mateya wana mute fortifier que na koma esika wana soki na tiaki mateya wana en pratique te mais lelo pe na linga ki na vivre oh na vivre te na libala na ngai bon na nako senga na ba oyo bazo landa ngai soki ezo marché te na vie na yo ko espere te soki otamboli tamboli bisika mso esimbi te na osenga na oya omeka pe Nzambe ya papa na nga dayo Samuel oye bandenge pesaka biso na kati ya liziba to zaka de cité to meka ki pe esimbi na mwa ya tout à coup vraiment Nzambe sali ya minene na monye loka ko pesa papa na nga te na pesa juste merci pe na ko la ki se na grâce na ye na grâce à ma terre ne sali que nazala o nazalelo merci beaucoup.